666 eza na kati ya Biblia. Soki peuple azo declarer mpo na gege, mayele na bango eza moke. Eloko babengi gege aza Nzambe yo nom de Jesus. Mais biso tokobenga Yesu. Toza Nzambe ya notre père. Mpo Biblia eza clair. Balobi moto nyonso na kati ya Biblia ya Matthieu 6 7 tosambela Nzambe ya solo notre père père. Notre père babwaka bakomi no nom de Jésus. Moto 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 yango tokozwa Sodome na Gomorrhe esi ekiti. Tokozwa lisusu moto wapi? Na monoko na nga ndenge nazoganga. Zwa Apocalypse chapitre 11. Batie moto na monoko na nga. Mutu nyonso akobundisa nga. Moto wana nde ekotumba ye, ekoboma ye. Mais monoko na nga nakoloba mokolo moko te ke naza na moto. Po moto wana batie yango na molimo. Na nzoto na nga boye naza na moto te. Mais losambo ya notre père tobwaka yango oyo Yesu Kristu asambelaka. Tokomi no nom de Jésus, au nom de Jésus. De Jésus wana nde baye ko créer biloko na bango ya sirène. Bazwi biloko ya Nzambe ya kitoko balongoli notre père. Bakamati Nzambe yo nom de Jésus batie. Ye nde azobima na arrangement ya gege. Bakoki ko déclarer gege te. Soki bako déclarer gege, ba déclarer au nom de Jésus. Nzambe ya solo azalaka notre père. Losambo eza na kati ya Biblia. Mokanda ya Matthieu chapitre 6, 7, lando koyeba mayele, sambela na mongongo ya pete na ndako na yo, Nzambe ayoka yo. Koganga te. Bato babeli batuntuki, bato bakomi na moto, bakomi kopelisa ba moto, bakomi koganga, milimo ezolanda bato na mabota, nde suka suka baye kobungisa biso limero ya 666. Bazonga na nzela, bazonga. Souci ya tata Nzambe apesi nde yango wana. Tata na nga alobi moto nyonso azonga na limero ya 666. Moto na mutu na ye comprendre mal qu'il est la bête eza Yesu. Bafingaki ye nyama, bapesi ye bakombo ebele, mais na suka baya koyeba ke azalaki mwana Nzambe ya so ya solo. Ezalaki trop tard. Moto nyonso azonga, azonga. Moto mutu na ye kosala naboma mutu te, soki nabomi mutu bakoboma nga. Akotelema fixe na nzela ya Nzambe, akozwa cachet na ye na limero ezopesama na bawenze na babalabala. Mpo na ndako ya Nzambe, tata alobi akotaka te. Atinda Salomon atonga ndako ya Nzambe, akota te. Bongo bandako ya lelo akokota ndenge nini? Azozwa bato na balabala, na bawenze, na bilanga, bisika bake koteka, partout partout azolokota ya ye moto azozwa cachet na limero. Mais siko bozotiola limero yango, bozoboya 666 ya Satan, comme ça Satan akonza bino. Nzambe te, Nzambe aye kodeklare limero na ye. Satan aza na limero te. Nakoti na Rose-Croix, namoni yango te. Markari, namoni yango te. Na banganga kisi, namoni yango te. Na bamandon, namoni nimero wana te. Naye komona yango kaka na Biblia, ezali ya nza ya Nzambe azo declarer yango butu moi. Ya sika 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 nimero wana eza ya Nzambe ya sika. Lelo alobi ya solo eza ya Nzambe. Ya sika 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 nimero wana eza ya Nzambe ya sika. 666 eza ya Nzambe. Ya sika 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 nimero wana eza ya Nzambe ya sika. 666 eza ya Nzambe. Ya sika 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 nimero wana eza ya Nzambe ya sika. Eza ya Nzambe. Ya sika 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 nimero wana eza ya Nzambe ya sika. Bakosaki biso ya Nzambe. Ya sika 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 nimero